Bienvenue chez nous na ye lisusu. Donc lelo vraiment naozwa mwa temps mpona kosala mwa quelque 4 ou 5 bana tata Simon Kimbangu Kiangani. Donc naye kolobela likambo oyo bato bazoloba ke église kimbangiste Nzambe asengaka mbongo bino, Nzambe akoma kosenga bino mbongo, batintsani bopesaka bambongo etu. Nzambe asengaka mbongo te. Yango nayebi nayebisa bino bandeko na nga, ba bandeko na nga, bana tata na nga, to bandeko, bomoni biso tolinga ntintsani makasi. Babi oyo apesaka ayebi ntina, ekendaka ezongaka. Nga nde na boye na esika navandaka te, na miniti oyo naye cop kote moko boye nakoperaka. Tata ayebi po ye moto ayebisaki nga fo kosala, so osali nakosunga o mpe eke bien. Nakomi na mboka moko boye, nakomaki, nakomi wana, nakoti église journée na voyage neti lobi, nakoti église mpo nakoti église tinsani mpe ka ndenge ezalaka kaka telema biso eza daya makila pesi na nga bantinsani na ngai, nayebi ke bagangi bamama e, e ya biso esalaka nini, ekendaka ezongaka, mapamboli euta na nkamba eya e epa na nga. Donc c'est ça, lobi nango journal voyage, bandeko na nga bamemango ofele, bamemango ofele. Mokonzi oyo ayambaki nga na mboka wana apesa nga na esika moko ya malamu. Et puis voyage na nga, juge wana bapesa nga ya ofele, nafuta ni 10 francs, ni 10 francs ni eloko nape eloko te. Mpo na nini? Lobi nasalaki efuti nga lelo eh, ya biso ezalaka ndeni tomesana moni tinta boloba oyo bokoloba, biso topesaka biso mpena depuis batata na biso kala. Biso toya bana mike, omona tata mpena osala tintsani, azongi na ndako ake ozwa mbongo, omona mpena ke mutu moko na bato nyonso ya tondimaka topesa ata 3500 dollar na nango, ata 1 million de dollar na nango na minute wana. Tintsani ekuti nga na opesa mposo, napesi yango lobi nango ebotelanga ebele. Ya biso erataka te, ya biso erataka te. Ntango topesaka, ntango topambwamaka lisusu, ntango tozopesa, ntango tokóma so na mbongo ebele, ya biso ezalaka bongo. Eyesa biso baolia bino mbongo, ah, yoyebi biso nde tovivaka, tovivaka na ntinsani wana ti ntango topesaka yango nde ntango torekipa so ntango bazwa biso mapamboli eya. Oyo apesaka ayebi ntina, topambwamaka na nsima tinsani wana, topambwamaka. Nakozala na ngai leloko te, naza kaka na yango me napesi ntina ozonga osanti ke appel moko ye ondimi te, ozwi mpe mbongo. Ah, tomesana et puis totia yango ka et puis toyeba ya biso ezalaka bongo. Yango mwana topesaka na biso bantintiane, biso ederangeaka bino te. Tata Simon Kimbangu na ntango ya kala yaka mpona kodelivre moko na moko na moko longo na bowumbu, tokóma lelo nde tokomi na ntango ya mibale na kati ya papa Diangenda. Papa Simon Kimbangu asali, abundi, bacoli ye, bafingi ye lelo mpo atelemisa lingomba, tokóma mpe kolata vert blanc nde tolataka. Bacoli ye, bafingi ye magicien, baloba ebele, me abandaki kaka kosala mpe azolobela biso makambo oyo kosala. Papa Diangenda aloba mingi, so nalotiela bino baaudio, bavideo ya papa Diangenda, nalotiela bino, aloba trop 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 trop. Siko ntango aye na ngonga oyo, na temps oyo eza totonga, moni nkamba wana, mutu moko te akenda nkamba bayebisi eke hotel yango olalaka ofutaka mbongo. Mutu moko te akenda nkamba bayebisi eke ndako ozovanda oyo fo ofutela yango. Na kati ya nkamba bafutelaka te. Soki obi okende oke kovanda 3 mois, otikola ofutela te, ovanda ndako ya ofele. Ozoyoka ti boloba botongela bango, bomvwamisa bango e, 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 e. Bamama botika ko distraction, tolanda bino te, tomvwamisaka motu te. Nkamba eza ya biso nyonso. Bato mosusu bakenda basala ba 2 ans, ba 3 ans, batikala bafutela ndako te. Na nkamba wana bafutelaka ndako te. Na nkamba toliaka ofele. Okoya nkamba, place ya kolia na ntongo ezali, oke olia na pokwa. Soki okolinga olia na bandenge mosusu, na ndenge okolingela na yo wana, obimi na nkamba na baquartier oyo kuna ya nini nde barestaurant eza na bato bavandaka na baveni ya mosika ya Kilongo, nde okokuta barestaurant, okokota na mpe barestaurant wana. Me na kati ya nkamba, kolia ofele, kolala ofele, mai ya ofele, nyonso ya ofele. Soki ezalaka ke tosalela bango nde batonga ba, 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 ba grand hôtel kuna oyo bato bayaka bakomelaka. Soki ezalaka ezalaka Nouvelle Jérusalem te nde bato batonga babiloko ya minene, bandako ya kofutela ya minene, bamapango nde batonga. Mais eza bongo te, eza bongo te. Donc Nkamba wana eza Nouvelle Jérusalem, eza kala. Papa Diangenda, papa Simon Kimbangu alakisa ye, tala motuka na yo, alakisa ye ndako wana. Kutu omoni église na biso wana nano etongami te. Abi papa abi motuka otambola nango yango wana nde église na biso neti etongama déjà, si amonaka yango déjà, ocomprendre. Donc lingomba wana eza ya tata ye moko te, eza nde ya biso bana na ye. Ayebi ke lobi lobi lingomba wana yo na nga tokolala kuna, tokonyata kuna, tokomata makanda ezindinga, bakozala na Nkamba. Ozala partout, ozala wapi, okozala na Nkamba. Source na yo ekozalaka Nkamba. Ata botiaka minoko, bandeko na nga, sukasuka minoko wana esila bino, ekosila, bokoyaka Nkamba wana. Bozomona yango tozobongisa. Papa Simon Kimbangu azoloba na ye bien ke Nkamba ndenge eza boye, bino boza awa, bobongisaka bisika na bino mpo bapaya bakoya ebele. Yango wana fo totonga yango mpo baya kokuta esika ya malamu. Ntango totongaka, tozwaka lipamboli. Biso balia ya biso mbongo te, ya biso ekendaka kaka te, kekei ozosouffrir kaka te. Ka ndenge opesi, lobi ekokomi fois triple, ezomata, ezobakisama. Biso tosouffraka te, biso tosouffraka te. Biso to mpe tokangaka loboko te, tokangaka motema te. Biso ya kimbangisa eza te ke so ozopesa no mbongo, bakomi otyola yo. Yo ozopesa te. Ya biso ezalaka ke pesa nga mpe napesa mpo lobi epesamela nga. Tomesana, bozo kominiokola, boloba ebele ya nini, ya nini, bandeko na nga, ya nini, bana tata na nga oyo ye moko tata amonela pasi, oyo ye moko tata abundela, eza nini wana? Eza etonga na ye, eza etonga na ye. Nkamba wana bokoyebaka yango lobi, ntina ya Nkamba bokoyebaka yango, ntina ya Nkamba bokoyebaka. Nkamba wana bokoyeba yango ata lelo te, eza esika na yo na nga. Ata lelo ofingi yango, lobi oluka yango. Ata lelo otyoli yango, lobi oluka yango, lobi ozala na posa yango. Donc c'est ça, tobongola mitema na biso, totika kotyola, totika kofinga, mpo banda Jésus akenda, tomona motu mosusu te à part Simon Kimbangu. Ata bofingi ye lelo ke ye wana kala eza ye te, me tomona mosusu te, kaka ye wana. Kiangani wana aza wana na biso, oyo akokufa eya problème te. Soki maloba ya tata eye ke ngonga ekoki, ngai nakei, nazozonga lisusu, yaya ha na nzoto boye, tokotosa mpe tokoyamba kaka lisusu. Biso toza kaka na mpona tata, maloba ya tata yango totosaka, maloba ya tata yango totosaka. Sikoyo toza na 4e génération, bayebisi biso eza génération ya suka, génération mosusu eza te, ya suka nde yango oyo. Do tomibongisa mpo ntango génération oyo, ntango tokende na suka, ngai na yo na bawei oyo bazozela biso, tosangana, tokende esika ya malamu. Me ntango yo ofingaka, ntango tokóma na suka, oke wapi? Biso toza na Nzambe na biso. Bokanisaka ye toza ya kobunga. Naseka bino, bino tokanisa tozala ya kobunga. Biso ya kobunga, Nzambe aka tata Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Santu, Dieu le tout puissant, Dieu le Saint Esprit, mon Dieu, mon roi, tozala ya kobunga te. Bomona te ke Nkamba ezalaka source, bomona te ke ezalaka source. À part Nkamba, boke wapi? Ba noir américain baoyo bayungola kalakala, bandeko na biso, bozala bahistoire ezoya, bahistoire eza. Nga pena mpe naza na bahistoire, naobetela bino mpe naoyebisa bino bahistoire na mitetemana na moment ya cop na coopérer nango ya mpe kaka soki moko kobwakela bino mwa mike mike, mais nanoyela bino kaka bahistoire. Bahistoire ezali ya makasi. Et puis bolandaka ke bofingaka, bolingaka bocomprendre. Ntango ofingaka, olobaka kaka Jésus mon sauveur, oui, naboyi te, mais sikoyo yeba outa wapi. Ngai moyindo nazalaka nani, nauta wapi, source na ngai eza nini? Luka oyeba, c'est ça. Eza kaka te ofingaka ye, tosekaka bino, toyekela bino mawa. Bandeko na nga, Bon, nalinga bino mpe makasi, po ba bandeko na nga, bana tata na nga, bana tata simo moki ya nga. Bon, bisous, bye.